parce que exemple ezali ebele na kati ya l'église na kati ya misala na mona boye bon disons nazalaki te mais nayoki na masolo mutu mususu badefisi mbongo kaka nde tozoloba boye ya banque Lambert po nazongisa wana dele bayokanaki ekoki apesi mbongo te bakomi koluka ye bazolanda ye akebo eluka boye mais finalement bazui ete mais moko bakutani ne sika ya musala mama adefisaki mbongo akomaki na kanda po dele leki azomona te azopesa mbongo te congolais na congolaise kolo mbongo ko asimbi kosukula mwana mobali donc alongoli ye bilamba na maloba alongoli ye bilamba na maloba wana ye moko mama adefisaka mbongo azoloba na nga ndenge asalaki ye alongoli ye bilamba na maloba sukoli ye po ete mama wana asiliki mpo na mbongo na ye dele koki azopesa te amona na tapesa te intérêt rien donc ashofaki po dele bayokanaki apesi mbongo te ozomona ndenge ezokosala na kati ya communauté na biso bon soki mpe bopesa na kati église ekosala mpe yombe kaka na kati ya église donc likambo ya banque Lambert ezosala vraiment makambo ebele na kati ya communauté na biso eza na batu ebele quand même ndeko aye na lisolo mais ba oyo baza na kati ya ba problème oyo bazali ebele masolo eza toujours mingi na kati tozonga na lumbango tokeye papa na biso Odon Pambo papa Odon malobe pesa mi mboka yo. Merci beaucoup maman to na inga lo baboye ebi na oki maman ya biso Denis alobaki mais omoni normalement elo na lo bezali oyebi mikolo bi bale so bazo solola je pense que baba na nikete ngana ko kondani mama o na kondani mama o kwa komi ko simba na nzoto mais maman to oyebi même temps tu as ko sala na ba photo en réalité des choses to me kanon ko lo bango tant tu as ko sala na ba photo ya na ba misala mutu fa sala pe dans les noirs je comprends ya pe dans les noirs mais tant que yo so ba ko zo kende ko sala coopération na mutu moko zo sala dans les noirs mais il faut ndima ba conditions zo pesa yo omoni mingi to kondana kaka acte yo ezo salama mais pour ça oyo yo kaki na besoin na yo tango yaki satisfait yo jamais otali yango mama oyo o babetaki basalaki mabe po asimbaki na nzoto mais besoin nini oyo ye azwaka mama nto je pense que na roza moi mutuse pour na muta téléphone tango aye kozwa mbongo mama nto ayokaki asalaki ba besoin na ye aye kozwila mbongo mais tango zo restituer mbongo abatu pesa yango iloko nga na okondani ezali kaka ndeko akoki ko comprendre que azwi mbongo ebele yango azwi mbongo ebele akoki mpe kolimbisa moninga mais ntango asalaki yango te nde ememi problème mais na ndenge alobaki amema moninga na justice nga mwa moke na oloba mpenza ke eza bien mpenza te parce que même ata ozovandi na motu na mokili ata asali mabe mais soki asalaki ata likambo moko ya malamu mpa na yo oyo eyebaki yo il faut ozalaka reconnaissant na vie reconnaissance wana yango esalaka ke nzambe apambola mpe yo moni mingi tovivre tozangi reconnaissance na vie cetadire ke mpoka moninga asali eloko mwa mabe ata moko ya malamu asala yo ozokonte yango même pas eza mpenza bien te nazosima loba mpona moto ya telefone aza wana ebona okontinue nsima mama merci eboto papa Odon tokei na lombango epai ya ndeko akoteli biso na nzela ya telefone ndeko topesi yo maloba na nzela ya telefone. Mbote na zini so mama Brigitte na obenga à partir ya Hollande lisolo tolandi yango vraiment kokamwa ya somo mbo nona le baboye eza quand même mawa pona ndeko wana azodefisa mbongo eza mawa pona po so bake tribunal vraiment ye akobeta vraiment prison ya bien mais eloko nga nazomona mabe na yoki bandeko yanga mso balobi kete bameme na tribunal ete tobongisa mais ye abetaki moninga bongo soki moninga akufaki sur place bongo so moninga oyo akota na koma wana soki problème eyelaki aza lisuta ate na bana ne na famille na ye toboyi te tozosungana na société mais kote mosusu mpe kozwa mpe lokoso mingi ya mbongo eza bien te mpona nini kodefisa ndeko na yo mwasi mbongo osenga yo lisusu koleka plus ke oyo edefisie c'est que yo lingi kosenrichisse na malheur ya bato mosusu
et vu le quoi bien toujours sunga na po ba nous peut-être bazana la possibilité que le défendre na banque té mais ko luka siko te ke o en profiter na malheur à baninga ko luka te siko o s'enrichir na passe à baninga pour ko pambola maté en tout cas vraiment pour ngai la moni sœur wana pour na ko conseiller pour ceux qui sœur wana sali en té à na tribunal te maman oyo ndenga réagir boye mutu so ko défendre mo pa na ye elle peut se permettre à réagir de même manière. Donc, Pelina Ngaye Zali Boye, Likambo Oyo ba menaona l'État, pour l'État et Katayango. L'État et Katayango, pour ba faire makambo na simana, et puis ba lapa. Pour kanisa na soki yo oya beta ki okoya ki na soki okufaki. Soki okufaki pama, ona ko tika mbongo. Bato mbongo boni ba kufa ba tika ba mbongo na mukili mama na ngai. Pour na ngai vraiment tolo ezali amema ngo na l'État. Justice c'est kata likambo oyo batela likambo bien pour amener kango na brutalité donc pour nga vraiment maman toli na kopesa yo siko zali maman kanisa bomo ina ona vina yo onga ko kufa ta mutu ne beta makina siko na château rouge donc maintenant on a l'état maman na d'intérêt oyo futi belé wana ngana ko féliciter moi si wana te o azo sunga ayo sala bwete wana za ko sunga te ayo sala business tae. Et puis, si quand on a opéré toli, à te kataba bis na boma, à ça la ferme sous pour qu'on s'enrichisse, mais si ma malheur a baminga à diente. Mais il sera vraiment, mais parce qu'on a attendu les cambongo. Merci. Et boto maman Brigitte, tolandi vraiment na bokebi, pepe sabande konyo sombote kuneska bozome équipe mobimba. Vraiment tolandi na bokebi nyoso maman Brigitte. Wana ezalaki intervention ya maman Brigitte pelikanisi ya maman Brigitte kuna na mboka ya Hollande. Kitoko mingi maman Brigitte. Tozongi epai ya papa na biso Odon Pambo. Papa Odon yo kataki mbango pona teto yamba maman Brigitte. Malobe pese mi mboka yo. Merci maman To. Je pense que vous allez bien. Nazo ko kitoko papa Odo 5 sur 5. Omoni na problème sur ce que pays to to analyser likambe bandaki wapi. Je pense que tant to solo là na première intervention na baki soki mutu aye ko sala contrat moko na yo. Contrat ni ko banini. Mutu ya lobi na proposer au sana mukanda na nga. Mukanda na nga ba futa nga autant. Yo komi kokende musala okei kosala bachana yo mbongo ekoka suto bina ndeko futo mbongo ebele na futa sute bobundi faute eza nani faute eza yo mutu ondimaki contrat wana tokende na ndemo ya logique des choses mutu nyonso abi na poto mutu azosala musala ni na ndenge na ye po azula mbongo par rapport ndenge mutu ya mutu eza kofonctionner mabe ezali koyiba na bashop mais soki congolais même na bandako te mamanto na bimi na thème te na opesa par exemple pour te comprendre même na ndako na ba femme celle baza bana mibali eza fraude eza loko ba bien te ya fraude mais tant na ba candidaté ya komona loko na te eza bien obala zo vanda na sima mwasi ndako ya mwasi mais ye ya bakate oka social à côté na porte ye ba otindike na fenêtre muke papa libu munene ako robimate ti ba posolongwe na libu eza fraude kakate pa mama ya moni tant likambo koyi juge ayoka ka mato mibale et juste à 4 ans comme na mato mibale. Alors pourquoi acte o salamaki? Oui, bien sûr babeti maman. Auti na koma o eza bien que ngana ko kondima yango jamais. Mais azali envie siko. Dès azali envie, to comme ko traiter du cambo pour azali envie. Moi je pense que tu as un dilemme. Eza dilemme maman to. C'est bon, maman ko pratiquer o to akomona ka ko sa elango. Mais européen biso sango kaka pa na yo ke iloko ni salamaki ou bien na kaka ba même batoué ou ba ki na quartier wana ba ko condamner maman oyo soki muningo apesa ki mbo papa na biso Odon Pambo tozali ko yoka oli bo kangate allô allô. Oui, papa, Odon, toujours au caillou, papa. Ok. Toujours au caillou, papa, Odon. Na lobi ke soki mama oyo azongisi mabe pa ya moto apesaki mbo mamanto olingo olinga te ya kozala mal vie na mboko avandi. Pourquoi? Tala bolamo basali yo mamanto o basali yo na liboso tango ya koluka mbongo ozwaki yango ezo compter par rapport à histoire oyo
peu importe mutu wana azosala fraude par rapport ya ndenge adefisa mbongo wana eza illégal wana toyo reconnaître yango mais l'acte oyo esalamaki ya liboso ntango ozalaki dans les besoins omoi soki opesaki dilemme olobi ke mama oyo ande kodefisa mbongo mais mama mosusu ayi kosenge mbongo aboyi ti mama na kufi kaka biso tonga toyakota mama aza ndoki mama motema mabe po ani adefisaka mbongo adefisa ye moninga na ye te tu vois dilemme échanger mais comme mama oyo adefisi mbongo ke bakoki kofuta yango te bafuti ye mpe mais na date elekanaki e mama oyo mosusu azalaki averti ke soki maman, merci beaucoup papa. Maman mosusu aki averti soki nyongo oyo ekomeli ye na retard ba intérêt ekobakisa maman to. Dilemme na ezalaki clair. Alors ce ba intérêt bakisami basololaki nini po bazwa compromis moko ya bien par rapport à masolo na bango. Point d'interrogation. Alors biso sikoyo ba sage tokopesa conseil nini na bango mibale o baza ba congolaise. Alors ngana kolinga na pelisa moto na ngambo moko te po ngambo moko elala. Nakolinga bazwa ba compromis moko ya bien yango na baki na première étape maman oyo babetaki akomi na raison yende akoprotéger maman oyo adefisaki mbongo soki alingi bazongisile mbongo mosusu eza possible koki kosalama parce que yazwi accident oyo bafundeli na tribunal makambo ya banque Lambert te bafundi na tribunal makambo babundi moko akwei ça veut dire que soki maman oyo alobiki aretire plainte te tokosola mpona banque Lambert te ça veut dire que bakofunda moninga kabeta inga na nzoto akobeta prison na ye alors soki il a komona ya décidé afunda ye andimaki abeta inga na nzoto abeta prison yanga na ozala d'accord parce que c'est loko esalamaki etingi motema mamana esala mais soki mpona kodétruire moninga akolobaki eyalaki ntina ya mbongo boye ala vraiment nga na ozala d'accord te mpona otala bien oyo mamana asalaki nanu liboso malgré que ezali mabe azwi babénéfice ebele na mbongo wana akoki mpe kotika yango esala nini mama ntonga mona biso awa c'est pas que so na defisi mbongo na kati ya église nde nasali mabe nakoki mpe na idée moko na idée frère moko ngasi nasala yango na église naosambela na defisa frère ya église mbongo mais akoki kopesa nga meme mbongo na nga te natikela ye mbongo wana mpo nawela ame ya nzambe yango ntango nalobaka na bato sur leadership na église bato bakomprena mamu na oloba te na parler sur protection ya ba ami oyo nzamba pesio na kati église na tika mbongo wana bina frère soki nandi ko senye mbongo akokimaka dimanche bien mardi pour azwa enseignement tandis que l'émission nzambe ekobima lokola ngai nde muna komi kokimisa ba ami na kati église c'est bien bon ngana tikele mbongo wana azonga église normale nzambe aza na likolo nde afuta ngai na banzela oyo ya kofutela ngai voilà mayele nga na salaki ndi frère zona mbongo wana esprit ya bien na problème na ote na bosani yango tokosala mbongo nzamba opambola nga nzambe pe apambola nga na bawei mosusu banzela mosusu voilà eloko conseil nga akopia baninga oyo nga naza nango yango nga nakopesa baninga nga nakoteya baninga ente na problème ekomi mpe nakolinga te ke mama na biso congolaise atika bana mpe famille na ye na erreur oyo asali na vie émission na biso yali émission ya deuxième chance alors na deuxième chance nga mpe napesi deuxième chance par rapport ya conseil na nga eboto mama nazongisi maloba naza toujours en ligne. Et boto papa na biso Odon Pambu pona intervention na yo aussi kopesa biso kitoko mingi tolandi yango na bokebi nyonso na bande ko na biso boye sima ezali o tozolobela lelo sujet lobi ya lelo bolimbisi na maloba sujet lelo ezali banque Lambert ndeko nde ayena masolo na tina ya banque Lambert a defi mbongo ndeko adefisaka mbongo na 30% ye adefaki mbongo pa ya ndeko le razo kende Afrika a défi mbongo azongi a défi montant 1500 €. Azongi bon lokola kende ko jape maman na ye aye maman zaki maladi tout ça bon akipe maman si manango akomi kotala nyongo ya defaki mais nyongo wana ezali par mois 30% ya intérêt ya 1500 oyo ye a defaki alors ndeko abundani kofuta ba intérêt alors akomi na capital abando futa atikala nyongo ya 400 €. 400 € nde bakamata na ndeko na telefone. Alors nde salaki tango baye kokutana na ndeko na Château Rouge. Mama o adefisaki mbongo nde abeteki muninga coup de tête. Muninga akweyaki. E muninga wana akweyaki akenda kokota koma. Akotaki koma. Alors oyo wana mususu kolombongo ba policier bakangaki ye ba mimie na bureau ya police batuni alors pourquoi obeti muninga bongo ya lobi non ala nyongo na ngai
mais apesi ba détail te abina azana mbongo na ngabo yo pesa yango wana nde oyo wana esalami na ndenge wana bon lokola mama nazaki na koma bazaki kozela mama mukola kolamuka akomi bien nde bakomi na niveau ya justice. Alors sikoyo mama asi abongaki akomi bien congé d'hôpital esili. Alors baza wana fo passer na justice bango mibale nde mama ayaki kotuna motuna conseil ni toki kopesa bango na likambo oyo ekwelaki bango. Est-ce que aloba vérité que oui na defaki mbongo na muninga banque Lambert 30% et na defaki autant na futi autant et tikalaki boyeti na niveau ekomaki ou bien aloba vérité te pour muninga bengi que non en tout cas vraiment ndeko to lukato si sango la miable biso mibale. Donc to comme na niveau ya justice te ndeko wana ayaki na masolo na ye alingaki ayoka conseil. Mais entre temps toyebi yango na kati ya communauté na biso ba problème ezwami mingi pona makambo etali banque Lambert. Toyebi yango mingi ba problème ezwami mingi na kati na biso na communauté na biso na mambo etali banque Lambert. Et ba problème ebele na mutu azo defisa na ba défi. Ba problème eboti na kati mais eboti mingi na tina ya incompréhension na manque d'amour. To pesi na papa na biso décivé maloba kuna na nzela ya régie. Merci maman na biso Antoinette, merci papa na biso Don Pambo pe maman Marielle pe maman na biso Benesha na bandeko nyonso tu oyo babengi pe ba participer na thème oyo. Na banzi yambo na loba liboso mama oyo azali cheftaine to chefine ya ba kodefisa batu ya banque Lambert. Na ebite ata na banque yango soko kei au défi 1500 na ndimite okobanda kopesa chaque mois 400 € intérêt. Na ndimite pambate banque Lambert o bandeko ba defisa ka bandeko na biso ba congolais ba defisa ka biso pona aide te mais ezali pona torture. Quand même bandeko ata ozali ko sala commerce na yo soit toza ko defisa batu mbongo totala kape montant nini oyo muninga koki ko defe pai na yo okoki ko baxele pourcentage ya combien po azwa pe moyen ya kopesa yo na banzi ata na banque soko zwi mbongo na ndimite bakobanda ko 400 € be 500 € chaque mois po na mbongo wana ezali eloko moko tango mosusu 50 € ou bien 100 € okobanda kopesa po na mbongo wana. Alors ndeko na biso oyo aena makanisi ya kodefisa batu mbongo pe kotia taxe ebele parce que ayebi ke congolais azalaka na difficulté ya trop ya solo na kotanga ba ninyo bandeko bazokomela ngate po na koya ko bungisa makanisi na ngai congolais azali mutu oyo ayaka neko defa azanga na ye. Alors bandeko na biso bazali ko sala ba banque Lambert wana bayaka ko sunga bandeko te me bayaka na piège eloko etali piège moko boye esika ba congolais bandeko bayaka na piège. Alors piège wana soki okwei na piège wana cela veut dire esiko kokangama singa na banzi bandeko batu nyonso baza batu ya kodefa mbongo te moto mususu adefi yango tango mususu pona pasi moko boye akanaki te adefaka mbongo te alobi tika na kende eta epai ya ndeko na nga papi bisikita na defa 1500 lokola azali ndeko na ngai toyokana na ye ata yebisi ngai ke après 3 mois ofuta ngai 2000 na banzi na ko defi 1500 après 3 mois na ko pesa ye 2000 wana ezali quand même moi malamu. Mais soki bandeko tozali ko sala ba banque Lambert po toyebi ke bandeko bazangi biso to pesa ka bango 500 600 par mois wana pe d'autre part ekomi mutema mabe malgré bandeko na biso bakoloba ke moto a defaki azali mwana mukete bandeko boyebi soko zali na problème na kopesa bino ndakisa moko boyebi soko zali ko bela maladi moko boye awa na poto bazako kokoka kosalisa yango te soki olobi ke okende na Kinshasa bandeko
tozwa baka ezali ebele monganga to guérisseur akolesa yo babiloko ebele akolatisa yo biloko ya mabe na nzoto ebele pamba te yo oza kaka na posa ya lobiko mais nyonso azali kosalela yo ntango mosusu esala yango kaka azosala baventure na ye akopakola yo babiloko mosusu oyo okanaki te akomelisa yo biloko mosusu oyo atafuni na monoko na ye oyo oyebaki te kaka po oza na besoin obika ezali ndenge moko na bandeko na biso bakongolais soki ayebi ke moninga na ye aza na difficulté olia ede ye mais ye akotia banque Lambert akotia montant moko ya likolo po ekoma alors na banque Lambert moto adefi 1500 vraiment bandeko na ngai soki ngai moto na defisaki moto naza kotia soki ngai na defisi moto 1500 moto quand même apesinga ata 2000 ou bien apesinga 2500 donc eza déjà ebele na bolingo na nzambe eza déjà ebele mais ndeko mwasi akomi ti na 6000 euros donc moto ya banque Lambert aza tout d'abord motema mabe epai na ye soko oza na problème na ye aza motu moko apardonaka te donc aza motema mabe conscience na biso ba congolais esala au déficit moto 1500 euros moto akoma na niveau ya 6000 euros na banzi motu wana aza motema mabe conscience na ye po aider congolais ekozala pasi azali moto akangami vraiment na lokoso ya mbongo alors wana ezali ko dépendre nga selon gisement na ngane nazali ko réagir alors ekomi lisusu ndeko apesi plus de 6000 euros ekomi ke 400 euros ndeko apesa epesi moi confusion bango mibale pona kosilisa mbongo wana basali mo échange de paroles ndeko ya defisaki mbongo abeti coup de tête bandeko abeti coup de tête na mwasi oya defisaki 1500 bandeko ezali pasi eloko ngai nazali koloba ezali pasi ngai soki ngai nakoyebisa tout d'abord ke tokei na tribunal tokei na mwasi oya defisaki nga mbongo na tribunal tokei na ye na tribunal soki batuni ngai problème nini nakozala clair parce que moto ya defisaki nga mbongo ya banque Lambert azalaki clair na ngai te na pesi ye 6000 euros 400 euros etikali ayokeli nga ta mawa te ngai pe na koyokela ye ata mawa te tokokende na tribunal soki batuni nakolinga na perdre ke lokola oyo asalinga betinga pona 400 euros nakoloba ke adefisaki ngai 1500 pona zalaki na ba problème bozwi ezalaki te toyokanaki malgré na bandaki kopesa ye ba mbongo na ye na tikalaki na 400 euros mais nayebisaki azela ope na pesi ezali mingi ye aye kobetanga coup de tête tala problème toweleli soki mbila kokanga biso mibale akanga biso mibale ye asibir peine na ye oyo asibir peine na ye oyo adefisaka batu mbongo ya banque Lambert azali moto akoki koboma soki lelo bandeko bozali kolanda biso na nzela ya singa soki lelo mama na babetaki coup de tête akoyi koma akufi alors moto ya banque Lambert a bénéficié afandi na bana na ye mama na biso moyena monopoliser parole te batu bakoti ebele na nzela ya singa surtout batu ya telefone pe na ndeko na biso tika nazongisa malobe pai na yo eboto papa na biso DSV tolandi yo vraiment na bokebi nyonso na intervention kitoko osili kopesa biso na poko ya mwalelo tokei na lombango epai ya ndeko ya koteli biso na numéro ya Angleterre ndeko topesi yo maloba. Oui, allô, merci vraiment pour la parole. Na benga qui vraiment pour intervenir dans la situation où on a Zolanda. Et ça vraiment pas si parce que Bolimbisi papa nanga o se présenter te kombo na yo papa. Oh, sorry maman, kombo nanga Alain oui na Angleterre. OK, merci. OK. Donc juste na banda ko loba boye. Eza pasi ko yoka makambo nyoso ezoleka. Na otolanda papa jana ninga zoloba wana mama wana adisa mbongo wana za vraiment mtema mabe. Alors pour na kuide ndeko oyo babetaki wana faut tout ça même clair, tout ça peu réaliste. Mama oyo babetaki donc eloko liboso faza wana mutu
fallait aller la maman à la justice. Pour tout ça clair, tout est de gauche à droite, parce qu'ils ont un dilemme. Ils ont un dilemme, ils ont un solution à bon moyen. Parce que dès que nous avons torturé par fouta, nous avons monté à côté de la zone qui a 1500 euros par jour, ça 6000. C'est trop parce que nous avons fait un bon banque en anglais. Nous avons fait vers l'année 2000 et quelques, 2001 ou 2003, nous avons fait un bon 7500 livres. Nous avons fait en anglais 90 livres chaque mois. Vous imaginez que 7500 livres, nous avons fait ça 90 livres chaque mois. Et puis, nous avons fait un bon mot overdraw. Les gens qui sont dans la banque, il y a 2500. Nous avons fait au moins 13 livres chaque mois sur la salle. Et puis, pour le moment, moi, si nous avons un compte, à cause de Mbongo, na kati tina 2500, à Robanda Ozon, c'est la bango 5 livres chaque jour. Si vous aurez 5 livres chaque jour, fait 30. Si vous avez que vous avez 2500 livres, vous avez que celui à combien d'euros. Donc, plus, moi, 4000 et quelques euros. Donc, solution, c'est pour tout aider Ndeko à Babetaki. Donc, il y a bon amis. Et là, vous avez un Congolais. Attends, les Cambodgiens ont clair pour tout ce Ndeko. Tous les Tchabon Zambi na 4. Oh, maman Kambo ya maman Weza bon Zambi. Pour maman, c'est là qui va ma Kambo, c'est là qui on a bon Zambi. Donc, maman ou Babetaki, a la claire na maman wana. Soit à polele, soit à même na justice, soit maman oyo a desala watu wambongo abanda rozongi c'est la rasco maman oyo abetaki wambongo ni nyoso na oyo ya desaki ye maman na azongi c'est la yango pour basila na ndenga bien. Na bazi intervention na nga ils ont vraiment nengo wana na stasonga na even makambo. Ils ont deux solutions, soit maman oyo memi na justice parce que azana droit à ça la banque Lambert à Okangama à Obeta prison, ils ont la bamboula nango batayebi loi bayebi. Ceux qui aboyi habitent non de gouvernement la prison pour ils ont un problème. Yes quoi zone c'est la maman bambo nyoso maman abanda ko fute na mbongo o ya de sai maman ana. Na bazi na ceux qui wana. Ebuto papa na biso ale na mboka ya Angleterre vraiment na intervention na yo ya pokwa mwa lelo kitoko mingi papa Alain kozanga kate tous les jeudis na heure ya 20h na epai na bino eza 19h kitoko tro na conseil na yo sili kopesa mama na biso azali kolanda bisika ya vandi liboso ya pesi na ye na kimia nyonso kitoko mingi tokeye pa ndeko mosusu asili kopotela biso na kombo ya bokul ndeko na biso soki papa soki mama bokukul topesi yo maloba. Bonsoir maman. Allô? Tozoyoka yo papa na ngai tozali koyoka yo topesi yo maloba. Merci maman la maloba ndenge opesi nga na landi ba intervention bato nyonso na intervenir parce que moi si na ngai mutu aza kolanda radio ye mutu ntango nazalaki libanda na ye kokota abetelinga lisolo. Olimbisi papa. Olimbisi papa na nga esika obengeli biso kombo na yo s'il vous plaît. Ok, bon, comme on a beaucoup cool, donc on a zobenga bino na Suisse. Ok. Ma solo yo mama bozo beta ata wana Suisse ezo salema ya trop. Il y a trop. Eza escroquerie. Awa badef sarabatu 20%. Comment okoki ko imaginer opesi mutu exemple 1000 francs suisses au PCA les premiers il y a moi aux zela na les 30 il y a moi na pour mutwana pesa yo 1200 francs suisses donc intérêt il y a 20% donc aux 200 francs suisses likolo il y a 1000 francs suisses mutwa ko senga yo mbongo na azana kacha mbeba azana kacha ba problème yo ata motema mawate okopesa ye na intérêt ya 20%. 20% na pour foutre la rango ni impôt ni ba taxe ezoleka na maboko akoya ko bakisela yo ka fumba ya 200 francs suisses 200 francs suisses lelo ezali soki na valeur à $220 donc ce que na 200 francs suisses bakopesa yo $220 vous vous rendez compte alors bamiyibi wana aona Suisse batondani ebele baza ebele donc bazo sala commerce ya muyibi ya motema mabe et puis ce sont les mêmes chaque dimanche bakendeke l'église
na loboko à gauche aza na Bible, na loboko ya nini à droite azopesa mbongo oyo eza koboma batu. Alors batu ceux qui batu comme un système à mbongo, parce que ce que je vous dis, je connais des proches de bazwa mbongo wana bazana kati ya système moko donc infernal. Donc et comme la bango passe pour ba bima na système wana, donc bakoma akozongisa mbongo ya mama wana akopesa 1200 francs suisses, aza obligé à défaire sous 1000 francs na mama là parce qu'il faut compléter ma facture na ye. Donc bakokaka suko bima vraiment na kati ya système wana te. Alors une fois il y a moi si ya master moko akotuna ngai parce que ekomela bango somo akotuna ngai basala nini ngala ebisaki bango bokende kofunda ye mutu azodefisa bino mbongo bofunda ye. Et ngai personnellement na ebisaki ye mama wana modefisi mbongo na ebisaki ye personnellement je vais intervenir bafunda yo parce que o ezali ki muyibi eza normal te. Toi, ndeko moko il fallait ba dédouaner voiture en Afrique. Ake defa mbongo na mama moko boy na mobali musala bazwa ya ngwana ya kodepisa ba mbongo ya banque Lambert wana. Mobali asala kate donc a kota penza na G wana donc na ndenge ya kosakana te. Alors bescro wana ba depisi master wana mbongo pour dédouaner voiture. Masana voiture kuna ba dédouaner na esprit na ye asala ki ba calcul ka kote ga gagner boye maman na zo yebisa bino ke voiture kuna donc ateka voiture na kanisi 3 fois moins ou 2 fois moins prix à somba ki na ba dépense asala ki donc perte à kosakana te. Sikoyo couple ya bescro ba depisa ka batu mbongo wa bisika kendaki ba komi ko tande ko na pression. Bandekone ya massa ou defaki mbongo bandekone na Afrique kuna avaba kene na boma donc kuna pe ba defaki ba mbongo soki ya solo soki ya lokuta to ebité il fallait massa rembourser ba mbongo wana donc ba perte sali ya somba ki voiture ba mbongo mai ba nini ba transport donc perte ko sakalate tango bazo isi mbongo azui e bakata mbongo à PC couple à bescro donc là intérêt à 20% donc chiffre moko ko sakanate. Mais maman comment vous pouvez expliquer mutu donc ba vanda na ndako tu ne fais rien pendant un mois ou kozwaka fuma ya intérêt à 20% pour rien au salaire rien mutu ala pe mbongo na tamso azu yango a saleli yango pe commerce te a fouti ba facture bien a régler ba problème azalaki nango yozo kendo senga ye ka fumba ya intérêt mais tala eya buzoba makambo oyo donc na ndeko makambo esami na France ceux qui ndeko oyo azolanda biso na radio sikoyo conseil nazo yebisa ye akende koloba vérité et pas ya ba juge aloba vérité ya makamambongo wana parce que comment on redepsa mutu 1500 € a futa yo comme tina niveau à 6000 € et puis ozo ba pe mawate a pesio déjà ya trop pour rien OK bête sous pour la 400 € et tikala qui on dirait au depsa qui est ce qui bomengo ce qui nini alors otena no mutu la merde et kokite après si pesio bambongo au CPN nangote ozo continuer donc aussi lisaye non ndeko ba beta ki soka za moi c'est ceux qui mobile na ebité conseil na ngai les ali boye œil pour œil dent pour dent koyoka ye mawate poata ye poa donc bimisa ye poelele na tribunal loba makambo salaka il faut bête lango lubwako et yo senga ye ba dommage na intérêt parce que awa la bamboko civilisé na mona na nuteke OK defa mbongo na banque atana mundele ya ko beta yo po futi mbongo te ba négocier ka ba solo laka et puis bon régler ndenge nini to ko na ko ozongisa parce que nazala makokité et c'est comme ça que ça se passe dans ma banque normale yo ça la banque Lambert en parallèle et puis en plus ça senga 30% mais o yezali kindoki ezaki libité mais azandoki donc à le tribunal a panzaye garde wana a bombaté donc ce sont des gens sans cœur batwande on pas besoin mériter que ton vivre té
musala bango ko waya wana na depuis bakotuna ye nanu fo wana ye adebisaka bato azwela yango wapi et puis soki bolande mpe moto andenga na asalaka te donc baza bato ya bacope bavivaka na bacope alors lokola ezalaka cope na ye akodebisaka bato mbongo aza 100 cœur okende pesa motu 30% na 1500 euro apesa 6000 ndeko na ngai soki oza mosi soki mobali funda ye panza ye na tribunal donc abeta lubwaku ya propre et puis senga ye badommage intérêt donc oyoka ye mawa te banda ata na 200 000 euros na ndenge alingaki alongola yo pema ya la vie mpona mbongo oyo ezanga ntina donc senga ye badommage intérêt comme ça akota na kati ya merde soki akoti na kati ya merde akoyeba siko ndenge nini anyokolaka baninga ntango adebisaka bango bambongo mpo bazomisela ye ndenge akotisaka mpe baninga na merde donc mawa te œil pour œil dent pour dent donc oyoka ye mawa te funda ye panza ye et puis luka mpe bato mosusu oyo ye adebisa bambongo sûrement oyebi bango donc baya kotémoigner contre ye donc bapemisa ye kuna na luboko ata 10 ans donc je pense que s'il y a autre chose ya kobakisa na kokota na zongisi maloba mama eboto papa na biso bokukulu kuna na mboka Switzerland tolandi yo na kimia nyonso vraiment na kimia tolandi intervention na yo kitoko mingi papa na ngai tokende na lombango papa na biso mosusu auti okotela biso papa na biso papi bisikita yo yoki sija mokolo mwa lelo ya banque Lambert oyo ndeko amemele biso na pokwa mwa lelo papa na biso papi bisikita mobile mama Aimé to pesi yo pe maloba to yoka conseil nini kopesa na mama ya vandi liboso apesi azali kozela conseil maloba omboka yo papa. Merci maman, merci pesi bonsoir na balani solo lisolo. Simboti na DSV na maman Mireille na papa Bokungu na papa Odon pe na baonos baolanda biso. Merci pour le sujet lelo. Ngana koloba boye omoni dans la vie nenge émission c'est la seconde chance il faut tout pesa batmu sope ba ko ina problème wala te po na biki mingi basi ba lobby ba pesi ba conseil menga po na ngai na koloba ke mama na pena zandoki azamabe parce que aujourd'hui ce qui de connaître ce akufa par exemple parce que akufa qui akei donc alingazala akeka comme ça dans les villes n'a pas assez simple comme ça